Tala ye bien, mwana mobali oyu, komo na ye binafili. Eh, yango totuni, eh, binafili ya tikane maramondule ya kota kopya lichet, te noko. Oya zali kulu na munene oya nyokoli mingi, population ya quartier 11. Na commune ya Njili, asali babuzoba ya ndenge na ndenge, ake mosika po na kotumba tina ndaku ya major ya la police kukamwa. Asi lokola mokonzi ya komisaria ya Njili de, le major mal à l'aise na ekipe ne mobimba, balobito kofanda kimya te, ne bakoti selye mayele bake kochaye maboko, awa bakangie, ya kokamwa ezande kebi na file, a komi ko wanga na komo na ye alobi o komo na ngai Seigneur bina file tu nga na seigneur tu hein olobi na seigneur tu moi komo na ngai na komo na ngai je suis nyonso oyo kaka pour que la police e comprendre eza komo ya bato bible donc azane mutu malamu kasi makambo azali ko sala ezo bala na komo na ete ndeko awa bakangio osali nini yo munise ngai pour bisika bateka biso do vanda na to ya relie bisagichana C'est bon, et loco, oyo sali, et zama la moutou et zama bi. Ne sais ma bi. Olobinini? Ne sais ma bi. Ah, si ko, quoi, n'a ma boko et la police, basa la naionin. Nan, n'a ni loco, loubati. Mamou kunja mère n'a ni. Tu es bien de tout cela. Aucun moi bien affilé à reconnaître ma ben aye, kasi awa azana maboko ya la police a commencé nga o basolo la namer. Nango, na mikro ya magazine kashiba ebeti, boyo kandenge batu nyonso bazalaki wana sur place, ba beta ki sifle, pona kobimisa nyonso na poisa. Peuple se baye bango, so l'état doit solutionner ni pona bango. Batina bango kuna na est, kuna ke bitumba kuna na Rwanda. Ke wonyo kola biso awa. Bilangate ba ke bunakuna so ba kufi kuna peuple wa kufa kuna pe bango pe bazaba pe batu bango pe ba osala biso mabe ba kende kuna toza bangunya na bango te biso toza bangunya na bango te bangunya biso ba Rwanda bango ba kena Rwanda ba ke menace kuna non awawa yo boto langa anazana ni ona pesa yi sa mabe akufa pe kana mabe kanyamaka se sekutu te este kaka yeboika este neze lai poso otiki yo Attends, tu es dans le district à 50 dollars à Bini Papa, tout le monde a passé. Tu as un monde qui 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 a Tu as un monde qui a passé. Tu as un monde qui a passé. Tu as un monde qui a Asibire ango, parce que tango ye aze kusala mabe, aze kondimate. Na bango nyonso oyo bazali wana kanisi oyoki mutu moko alobi aza inosante. Inosa azalite, bango nyonso baza kondima baife. Yango ngana linga kusala musala na ngandengo wana. Yango oyoki population na ngai, bazo bwa kilanga ba fleur pona eloko ya ndengo wana. Toko ya awa pona kutrakaseka ka population te. Soko to kangi batu, tole kisi le bango na mitando ike, po ba ninga ba mona ndengo na baza na esprit ya kobanga. En tout cas, ya boye tozali kobenda toujours matoi ya bilenge mibali na ville province ya Kinshasa. Oyo bozali komikotis na musala oyo ya kikuluna. Ezali kitoko soko mokete. Soki bokoyoka te, boye bango kaka ke ekosuke la bino ndenge esuke libi na file.